Fatou Mtabanda Makamono, tant Fatou à Sali, bon moko après, tu vas salir la paix mandat Jabal. Masolo et frère ou bien sœur comme on va donner bateau. Pour abandonner théâtre ou le tout au monde n'engali, à respecter batazo banga bateau. YouTube kaka manque de respect aussi. Masolo et les Nigériens les baillés, groupe évangéliste c'est ce qu'on a réalité mon groupe bateau. On dit moi. On a sozi à groupe évangéliste. Aza sozi na biso. Masolo et ça m'a bien tout bas fallait. Tout ça les chico parce que bon après sur le joint etikali. Tout que peut ça ma famille et après. Pourquoi pas te bosser là un peu? Pierre Tomba de Moussou. Masolo et na Pierre Tomba de David Kamala. Tant que bi bon nous kabo yiba. C'est que au yebi réalité mo le kaki na katsu wana. Masolo et Bozaka na besoin na biso. Bozaka na besoin na biso. Masolo et pour du côté l'été parce que problème les a toboya ki kozwa charge ya baba famille. Biso tozwa ki oto yaki tobi to na besoin ya bana. Masolo et biso to ça succès kale bazata. Choca papa ngosa. Quel est la film ni? Masolo et c'est tout débit. Eh. Bon, bazo seka. Bazo quitter. Tout ça qui est esprit. Et moi ça n'est pas que batu baye belete. Té. Apparemment batu pe baye belete oyo bazaki na mutima. O baki na mutima, ba hypocrite na lo babana. Masolo et bozaka na besoin na biso. Po mutu moko lobaka na voice. Alobi yango. Tonton comme on a nani Omar aloba na voice alobi aloba pena o abino bosali boye biso bat to sala koto bat basunga biso bazaite to kotsa na filtre te bino pele bosala boye to contribuer entre biso na biso ba comédie. Masolo et pona nini basala ki 4 ata 4 Pierre Tomba lenga ke simba. Tu évites bino bosomba kota moins cher, bango basomba kota cher. Masolo et batu ba diaboliser, ba keti na ba famille. Ba diaboliser. Mais to gérer qui a gérer niveau to gérer qui a ngo ya sakanate. Parce que tu dans ba Pierre Tomba, pourquoi linga ezala bino? C'est qu'il y a ça ne va pas na kati voilà. bon yo kema ndiye mutu omela pa we we teve pardon c'est ça on a on ça dans ça ça la moi si na yo sentiment au ligoter boy c'est ça et on a salé parce que aye bien monté na linga l'excès comment on fait l'amour le kuta kanga maboko linga basala bongo Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure que vous allez suivre cette émission. Émission Masolo, na Masolo to solo la carte, betaka katina artiste na biso, n'importe quel muto yambaka pasteur, païen, muto nyoso za na posa aleka na émission Masolo to yamba yo to pesi vraiment mbote na bandeko balandi na biso nyoso bozola na biso na Karine Amado TV na pesi no mbote belé na lingaka babone nanga. Ba gros bisous à vous parce que bino ndi bozosala ke Karine Amado azala na pesi bino ba mbote vraiment et na souhaité bino du souswa mokolo malamu kolbola muki malamu donc ngala linga babone na ngana boka mingi bino po bino de bato bosala Karine Amado azala lelo na émission na biso tokosola vraiment masolo ebele par rapport ya makambo oyo ezoleka na vie artistique na biso par rapport na biso na ba collègue na biso ndenge ka tozalelaka maintenant mbeli bino invité na bino moko spécial bolinga kaye asepelisaka bino ntango alobaka na bagisement na ndenge ajuaka esalaka bino vraiment bien makasi lelo toza na ye na plateau na biso ya Karine Amado TV et puis na émission na biso masolo wana bafongoleli biso caméra totala vraiment invité na biso tobengi ye na kombo ya président Shoga. Bonjour. Ouais, bonjour Madame Karine. Ça dit pourquoi Madame Karine, ça dit
moi systématique ya habillement pour na kikala azu kuna taba ina de temps pour azu kuna temps a dire voilà ça dit na bien par la grâce de Dieu bonjour na batutu ba Holandangai na vie nangai Bobo Richard Bokoko ni motema père de Djoboké Kade Sundi du 21e siècle Freddy Bekoko frère monsieur le maire na kata Irlande Brice Kodia Anani Kodia Sandra Bicento Doudou Makangila, Nono Makangila, les temps présents, ça dure Bambote la Batutu, Balinga Christian Shoga. Bambote la Batutu, Balinga Christian Shoga. Après, si téléspectateurs n'a embote, et puis, tu continues le format Toko Solo là, Toko Bombelo côté, Toko Loba Makamunyo son nini, et Zoleka, président Boni non santé, Boni Makambozo le Kandengeni 2021 bandi, Anna Zoleka Ndengeni. Santé ça bien par la grâce de Dieu, mais 2021, Banafania, ça dure. Le peuple congolais a souffert. Pour être clair et franc, le peuple congolais a souffert. Bisoni tous a peuple, tous souffrir. Pour nous appeler la vérité, tout constate. Au lipa, mboka o lipe mataka, mboka o douleur des hommes à erelingi, mboka o te défa mapa. Na biloko ya défa te défa ça dure vraiment santé ça n'a bien mais mboka zo souffrir. Voilà. Santé ça bien mboka zo souffrir. Tout le monde qui toko le bela te président Shoga utawa puis maintenant so yebi président Shoga sala nini mais to so le bela mingi makambu ya batombo yango to bengi vraiment président Shoga to meka ko so la muke par rapport à makambo e baninga basala kina o ya sali mais to mona katsa makambo mo ba surprise hein si déjà ba surprise déjà par rapport à intelligence intelligence au moni l'apparence est trompeuse c'est-à-dire ba Christian Shoga plus ba mona rien à image mo boy alors mutu na ngeza yango te au moni parce que toi la différence il y a batamaye les bali mais ça la batope baleki maye les bazali abinga oba savant et on va pas comment benga plus Dieu ya musée des sacrificateurs oui Dieu ya musée les sacrificateurs pourquoi les sacrificateurs nous avons aussi sacrifié surtout pour na makambo ils ont les canaux théâtre auto le bonheur il y a ba comédie ba fungola miso c'est des choses tout ça qu'on s'est sacrifié dès que se sacrifié pour na ba pierre tomber auto ko sala ça sacrifice na santé ko tuna kondaki on a diminué même na yindi ko tambola ba moyi zo bimana kin a moins soki combien pour na ko sala iloko moko boye ezala moins un peu de nouveau mais bato belé balobaka par rapport ya makamnenge leka kaka na émission totata na YouTube bato balobaka ke par rapport à show gaza aventurier show gaza sériété to mona ibino sa ki groupe WhatsApp ezalaki tombo dadi di kambala mbamo to moni yo olongwe na kati ya groupe ango qu'est-ce qui s'était passé ezaki nini bozali na incompréhension bo se comprenait gité par rapport à mambambo on peut bino wela kambo. Non, il y a un problème, il y a quitté non, il y a membre simple, le membre simple. Au moins d'abord tant que ça le groupe wana, on a été na mon cas groupe moi fungami pas les sungi dadi di Kambala. Bon le quoi les sungi dadi di Kambala fait ko yeba mutu na ngoza nini, ça dit cahier de charge ya les sungi dadi di Kambala, ezala nini. Là to ko ta na profondeur to kuta ki il faut ça contribuer bandi $20 sur le colo on sur le monde on va mais bandi na $20 sur le colo pour ça là dès qu'on a biso Pierre Tombal bon les canissions na mona ki on za pas mal mais zaki les canissi oyo biso batu tout ça la association bomoko o tout ça na kata bomoko zaki les canissi na biso alors tout le monde yango ebimi mbala moko ba rapidité ba sali yango alors bon tout le monde qui a pas mal donc déjà ebimi batu ba na besoin ba sala bon c'est ça na moins speed mais ça qui a contribué. Tant on a contribué, au moins les maramsous les carnavals groupe il y a WhatsApp et ben nous les canacats ça maramsous sur donc aussi supporter pété. Au moins il faut tous à la paix mikolo quand même naza mukolo na makamboyo na umi na musala oyo naza pe na âge ça peut déjà élevé au moins l'homme sous école les cas so taliango bité na na et soit kanga mutema c'est mis à quitter. L'essentiel n'a pas ça au bas passer à qui n'a quitté. C'est ça non simple. Voilà, c'était ça par contre. Mais ça t'a déjà quitté. Non même pas. Et ça il déjà bien. Malgré ça qui idée na biso. Idée pesa na pa biso te. Idée e bandi na fatu miracle. Miracle nous abandango mugalo muka na tongo mo balobi ke non ça la ndeko na Joël Masiri Kapia Tombale. Yem tabana ba solo. Comédien monta sala idée oyo.
mingi zarato au sangisa mais muto la kisabiso que je suis capable de faire naza équipe qui gagne parce que l'équipe qui gagne eza muto asali likambuye moko ou bien vous serez une équipe mo boboke bo sali c'est ça l'équipe qui gagne omoni cela veut dire Fatou mutabanda makamono tant Fatou asali bon moko après batu basali la rapé manager ba les amis des managers ba comédie belé biso ñu sous rappel na kati wana na sela route manager nzembo na tourna ngo jour ba tsela ila ka puis tombali ya manager omoni après bon moko so tant yego botama yego kanisa kino il faut tout ça na ba na ba cahier de charge na biso eloko pe fo ezala après bimi sala minongo tellement zangi na speed il y a moins ça mais au ça m'a contribué après na quitté dans les agis graves dans nga mabete il comme peut rankin peut zakité et le zakité voilà OK rankin peut zakité et le monte zakité tout le bel phénomène ba voice mikolo komi au mona ka bo solo na groupe voice et bimi pas ba sala en mission mikolo mona bo solo na groupe pas voice et bimi et le saki que yo éviter que osana kati groupe peut-être ko lo baba sa voice non peut-être là banga sauf voice et bimi na nga banga ngata on discuter pena ba ngate sauf que ceux qui voient ce qu'on dérange dans la vie privée mon bon on a vendu place mon bon on lo balika mo la vérité to solo la yo tsango le mso enregistrant on a banga ni yango na lo bakia tu pona lo ba pe émission on lo baka makambo wana il y a des bakana musupe zalaka mo vandi botali boy mais o pena le loko mo lo bana batu pe frère o be serwa ko mo lo balona batu ko bana théâtre o le mso to mo na ngali a respecter batazo banga batu YouTube kaka manque à respect koti o mo ne pe ça bakanda omoni biso to se sacrifier pour na lona musala oyo batu baya okuta ngole mususu décor couleur pour ba faire masumu biso to za ngana za mwana oyo na botami après groupe salongo groupe évangéliste nazala ilaki na couleur eza couleur et évangéliste qui na couleur moboy balobi zela s'il te plaît to za pas avancer pour ceux qui n'a bien répondre aussi ceux qui n'a BBC idée na zaki na ngoli boso omoni to za qui na couleur moboy c'est-à-dire les Nigériens les baye groupe évangéliste c'est ce qu'on a réalité mon groupe bon dis-moi on a sozi à groupe évangéliste aza sozi na biso groupe chrétien zaki moko voilà aza sozi chrétien zaki moko mais si sinak pezalaki et y après OK sinak y salami bazaki biso il aura pareil à sinak dans le sens que vous parrainez bango dans le sens que groupe chrétien et bimaki moko na Congo tikala au salamati na spiritualité malgré le nom comme boya na ngamo groupe chrétien et koki kozalate mais la spiritualité monte koki kozala chrétien après venir sur tout monde frère Patrice jamais koyemba na Kofi Olomide ba ça la featuring mais le tout monde pasteur de la foi ça featuring la msuna yo ya madoba bi payen au monde ça dit groupe chrétien existe la spiritualité monte les chrétiens dans ce sens là ça dit biso to ina couleur mo boy jeune mo fou dans la boga au to ina na idéologie ya jeune boga aye na idéologie à ta propre à autant on appelle la car chez nous bo apprécier ba tolenga ku ya théâtre non c'est biloko na ngana on ba vérité on a la vérité yango même Caleb so tse wa yebi bakambo wana biso to ça c'est Caleb azata a choka papa ngosa Caleb na film ni en tout cas vraiment merci beaucoup to le velo ko mususu après na film ni te be na ada vena ngana âge mais na boulot na da doyen na yi na doyen omoni ça veut dire que salem subakanda mo on est là batu ba boya ba bioleka munoko te omoni les problèmes ils a pas ba congolais la vérité tant to lo ba vérité ngana ko CDT na teka kibokulu to ligo super matembele te voilà on est ko teka kibokulu to yango bimeno na groupe bité na ko te na kitaki non loin de pas de polémique na kitaki parce que na mona ki et comment il bien c'est ko retirer batunde batu balingi batu bana droit ya rolo balikambu songolo te tu vois c'est na mona ki le roi bloc yango fallait na quitter le roi na pesi mbongo o ekoki ko sala likambo ko salama yango na kitaki to yeba par rapport à nembo sali organisation ya mambo ya tombo ya pululu to koma ekuna to moni surprise OK félicitations d'abord et to yeba besoin qui combien parce que na groupe mususu to yoka ki ba monter bimaki nga ataki mbongo te et kuna ki ba finga nga ataki combien nga ataka mbongo te kuna ataka mbongo te na mamba dani na ataka mbongo te mais ce qui tout ça bien biso to bimi si le roi dans les 3300 les 3330 bien dans les 3300 tournage là 3345 faut na talent ce qu'on a pas
On a reçu à tenter quand on a le calcul quand on a toujours dans le 3300 et quelques. 3300 et quelques dollars pour le colo kangité. Voilà, ça dure les anango, mais sur la minute on a mis dans mon ango. Voilà. Tu vois, dans les 3300 et quelques. Parce que tu penses ça qui nini. Tu le biboye. Karine a coquille comme manga place moko. Vous comprenez? Na voyé bana Karine a comme manga place bon accueilli et que on a commis bakabeli Karine na ko profiter bien na sima Karine na jupe quelque chose. Pourquoi pas na likambo to sala ki eza lisungi pululu mais eza maramba Pierre Tombale eza ya ko pesa te ya ko kabila ba famille te to sala pour ba famille te. Vous mona eza maramba Pierre Tombale fallait to sala les chico parce que mbongo peu so to zuango etikali to ke pesa ba famille et après pourquoi pas to resela un peu Pierre Tombale mususu yande ko na biso na mayele to saki na ngoto ngaki to to bana mioki to sa de Pierre Tombale moni to ngato bimisa moi mayele moko bo moi intelligence moko ki to sa la ndeko na biso ezala moi surprise na bato ki to zimbongo ezali pona ba Pierre Tombale ezali pona oliate ezali pona oliate ezali pona binate ezali pona si to saki ngo pona oliate pona binate to saki te poto sa kapare na mbongo wana to sa mbongo na ba poche na biso nde bali batara na moteti nguba na monoko te moni ça dire biso batali biso na monoko ya nguba baboni monoko baboni même pas poussière en nguba moni ça dit to sali likamona sacrifice to sali surtout ça dit énergie to BBC et ça passe ya ko récolter le kona ko sala ba calcul erno so bobimi si 10 francs il faut bo bandela so calculation pour comprendre les calculs niveau salaki et ça vraiment pas si il y a qui pena difficile il y a ça les locaux on a mais to ngaki to pesa batu ba pesi mbongo na bango honneur wana to pesa bango valeur parce que on moni bato tango bobenga bato récolter mbongo baza bakizingi te bazo bato te ba pe bana na binote ba pe bana na bisote ça dit baza bato yo ba luka mbongo na bango ya théâtre passi mais tango yo bengié pour récolter ou bengié a quelque chose na yé a ju volonté on a alors faut bercer selon ma source d'information au Tozalango ici ceux qui kuna besoin qui une affaire il y a 4000 et quelques dollars je sais pas et basali on est basala 2 tombeaux 3 tombeaux moko. Et là, on y a sali différence. Il y a que bino bossa deux tombeaux parce que bino bossa na 3000 et quelques. Bah on a 4000 et quelques. Différence c'est ça. On comprendre te kunango. Groupe il y a Dadi. On va saler là qui makambu ya Dadi Dikamba la Pierre Tombale. Pour na nini basala ki 4 ata 4 Pierre Tombale ngake simba. To ebité bino bosomba kota moins cher, ba on va somba kota cher. Donc différence wana ndé nazo ebaté parce que bino nyoso sali kaka la Pierre Tombale ya marbre. Il y a un tolo biboye. Tam sou marbre na bino eza différent. Le problème est là. Karine, na muto do fouter la na ngiringir appartement. Bon appelle ça exemple mon vibe normal hein. Na muto ameli masanga na inter. Na muto ameli na cité na ngiringir. So ba termine riba bimsa solani. So masanga. Et voilà, la réponse tanga yango wana. Ça dit oh biso to sali to sombi Pierre Tombale parce que ma Pierre Tombale to sombi dans les 700. $700 dans les $700. Toi, tu as monté sur Oyo, tu as salé la bandeko. Ezala ya karo. Ezala ya mabanga. Pour batola ba la mukate so botile Pierre Tombale botile ndako botile na split oyo kama lili wana ti. Ça dit tout ça la makambu oyo ko honorer biso. Oyo ko honorer ba wey pour bon ba kufi. A tout c'est les Pierre Tombale $1 milliard. Azaka moué. Ah la mukate. Et voilà. Ça dire biso tout ça là on te pour la concurrence. Et ça qui est initiative ou qui na biso pour récupérer qui initiative parce que donc ba yiba ki bino idée on conception na duplication ils a pris moroté conception ils a cher duplication ils a moins cher parce que vous doit créer conception au même temps concevoir les Camerounais ils a belé ils a vraiment ils a pena ya quoi ngati ça dit yana ba musu bazana atelemaka ba ozela iloko muninga sali pour l'air d'une groupe comme on dit ANTPC Zalaki mutu to boné mona rato to fisson ça était ba fiona ba lingité mais mutu boulé à cause ça la association bobo o ya pena cahier des charges dans mutu azakité qui ça choc intelligence soit azaki azanango na mayelo azanango asala ba moko na créer bon moko en plus na cahier des charges bien fait n'expliquer ba tout regarde là na yaki na zo été maman dans un groupe mon boné na côté sibino na côté na bande ko tuna ba vie na bi regarde le ko na zana idée ah o abeteli bat bango bako bosenga ba intégrer dans bon et que mutasali mukili nae muto ya sali le ko ne mususu aya zuka mukili o muninga salaki ya memi ngo pana yi
ozomona c'est-à-dire tozoloba makambo eza bandeko na biso photo émerger. On a besoin de théâtre na biso etombwama et qui de l'avant. On a besoin de ba querelle inutile qui a surcharger bateau ba makambo comme quoi Yamado tozana sika moko le même bateau bazaka pa Yamado Yamado qui a suivi le moi qui salango abemika bateau bazaki da awa akena bango kuna parce que ceux qui comme na problème à lisungi bateau ba pa Yamado ba osani ba opesa $20 bateau ka mutu wana za suka pa ya shoga ausani après ça $20 pourquoi tu aussi chargé bande ko na biso to vanda to sangana on dirait va créer groupe espio tu non ko créer groupe non ko créer groupe et ko soanga mais division c'est pas bien ozo loba pour la division par rapport tozo kabwana pour rien na likamo boto linga to ke sala o ezala mutu na makoloté faut to sala mayele yango moni to lobi tam to sali Pierre Tombal ko lakisa na batuki na muki to zui to koki pe ko tonga Congo na biso na malobaka ati omoni na mokio tozui oyo tosaleli bandeko na biso bosoki tozwa ki ebele bongo bozwa 4 Pierre Tombal pour tous finir makambango ndanga je sais pas oui là dans les émission dernièrement bana mundanga ba komelaki na téléphone nanga Christian ba yeba te ça numéro nanga ba seka numéro biso ba biro bana ba so ba so na Christian tout papa na biso ba kunda ye na Kinkole voilà mundanga za une génération na biso ta surtout bito tala bien mais là on est au sali aussi pendant l'examayele aussi to bimisi génération na biso to bimisi ya mundu te zela to bimisi génération na biso chiko to bimisi pe génération ya munene puis maman na ya na biso elombi ya groupe salongo tant so batu biso balinga ba penser que ça il a été surtout que ne ko tala place ba kunda to mona déjà et comme epembe longwe comme vert parce que pembe avec longwe comme vert ça la constance ce qui aux autres ngandako et que était mai botse tol te likolo beto so mai vanda esala nini ça immédiaté c'est que ndeko na biso na kati kuna mai ezotanga il faut qu'on soit solution nango tu as raison ça dit mai le wana ezate que to sala makambu pona tolinga ko sakata ko sala ngo on dit bato mona bino buza grave buza danger non bino ba comédien beaucoup ma okufaka ilo mubo net kanga non elo to sali so botelengo bien tout ce qui peut parler sur le blocage mais bon éviter le blocage comme les biso parce que on était toi qui na beats début au monde qui Karine tout ça les groupes oyo il y avait des comédiens tout peut tout sur na ba to pesa na ba ngote ba comédien ba milliards so bo moni moyen te boya tos boya ko senga baninga bo ba nete ko sangana to sala likambo boy nga benga que voir même la privé pour nani bo sanganité mais est-ce que division ça terre et ça ka bandeko balembi ba sisi likamboyo ba ope ba kozwa relève pe na ida sika mais tout le monde on dirait eloko ngo ememi on dirait bokabwani te pour tout so abi pena yé pena ko sanga bongo te fa pas ça yé pena ko sa bongo te desine et ça na bato ba memi on a bokabwani desina bonga za anti polémique na pas anti rancunier mais na éviter bato pour makambo na scène théâtre beli ba scène ba mais baza ba pire ser no c'est là non c'est là qui na ba certain na la polémique na mutu te na bi ya na bato beli makambo ngai na scène théâtre même na ba jeune garçon ba lelo o bobenga benga on ba YouTube nga na sali monde ba sali ngote c'est ça YouTube non biso le la théâtre là on ouvre mat avion sans momia bengi sayo na matina ki Afrique du Sud sera Afrique du Sud ok opemi pena tu vandi na on va hôtel mo bo vandi oncle na mutambongo atandi sur hôtel mo bi vanda mwana vanda omoni ok ya kopema ngai na mimba comédie belé na ba relation nanga na ba mboka o lem susu to bibo to ko mboni to ko kenek shoga mtaka chef de délégation to de ki nanga dera solo la ki bobo le to ko mo baya ba yambi biso shoga mta planifier ki déjà nyonso et ça mutema malamu o ya kolakisa na jeunesse ko izoya mutema bio ni kumsa mutema malamu ndena so mutayi biso ngana mutema bese ka ndoki nga zande muta vérité ngana mungala car il nga sona na problème no benga na sona no no machine moteur oui no machine moteur et ça ba tu mususu o ba o le bebele ba passer biso be mission ba finga biso ba sali émission ba tona grand frère na biso ya la biso ya attends tu fais jolité même ba collègue mususu sona ba ba yé ba sali comment on sali émission ya hypocrisie ya lo bibno bo ami te je s'il te plaît ya na ba collègue mususu ba sali émission na mususu ba l'écriture ya hypocrisie ba tu ba mo lo ko lo ba malamu mais biso to bika lo ba makamabe a fula otala ozomona ba hypocrite biso ba to ba boy to ma ba to mabe
Et non. Tu as besoin, tout ça, la macambo et tout le théâtre. Et non, intérêt, na biso ba bona yo le kana voiture. Pourquoi to ba ya sima? Beaucoup là que ça mon eni yo sombe la qui voiture. On dit ba bana ba ka histoire. Non, on va expliquer yo macambo za réalité. Na lobby boy. Te, na lobby no boy. Te, na lobby boy. Nani Karim. Omoni mondo yo. Ceux qui te la théâtre, il faut te mettre masolo art. Oui. Masolo car na robeta masolo na ti. Pour n'attendre la car oh il y a des marques ya solo. Aux amis souvent soit bimbo flasher bino aleki. À l'époque na nazaki. Voilà. C'est-à-dire les passés na biso photo beta parce que bien ba benga CV. Pour ceux qui le musala ba tout autant ki wa. Autant na nazaki les passés. C'est-à-dire yango za CV via moto. Mais to boni ya Johnny a 5e émission. À lobby qui est bien besoin de yibi, bon liambongo, il y a un beau créer groupe WhatsApp, makambo belé. Est-ce que vous bien invité que vous faire comprendre que il y a une sorte de ça boye pour na boye. Au moni biloko wana d'abord il y a za papa. Aza papa un papa aza muto asangi sarabana parce que baza ba icône baba doyen. Ba yebi passe na bisengo ya théâtre. Soka moni il y a un sanva comme ezoya abengaka boya yaka nini bulu bosala bosamana mais ce qui papa comme on parti pour moko c'est ta papa te il passait à la télé comme grand papa le quoi Johnny Tsakala abimisi ba ki peka abimisi ba domager abimisi école ya monena za na bano ya boti ça dit il faut dans la langage o ya bien ko lobela biso bana biso to bana na ye mais tant yo le kabenga ba to ba voleur insulter les gens mo wana za ko finga batu c'est pour biso soto bilelo tout ça qui est impolitesse. Tout bon mon amabe ya vite, bon mon amabe na biso. Oui. Ya mon photo c'est tout ça kimia. Là on a kolo bana papa Johnny, biso to za ba petit na ye. Biso nyonso ata la partie prête pour te jouer qui dans les abeilles, ou te jouer qui dans la minzoto, faut na za derrière et non, c'est pas bien. Tout ça la musala oyo iko tombola kara biso. Pour le bilelo l'air yo luka bokaboni. Pour lelo to souhaiter te nzamba bendie. Si quoi qui reste là qui deuxième pierre tombale bah on l'été bah on soutenir des inété ou bien le sens du problème et qui reste là deuxième pierre tombale bah on soutenir été c'est pas gentil mon photos à la papa à la papa dans au milieu du village aïe bien yo kilito yo mais fondé totally bah image to moni maman présidente Saza qui était qu'est-ce qui s'est passé il y a bon moko santé des acquis bien Azobela. Santé ne dérange qui est. Maman présidente. Santé ne dérange qui est. Bon, d'abord, makambo o ya Pierre Tombalo. Eza initiative et outaki pa Christian Shoga. Bon, na boye ko bimisa mutu, na baki la beni mayonnaise bimisa mutu. Au monde na banana fali maswa ko fali abangi. Fali maswa ko abanga. Abanga kinaye. Fali maswa ko na banga kinaye. Abanga ipena. C'est sali mon frère. Abanga ipona pisa ki dimanche. Mais tout comme il lundi fallait salir copter. Ali maman pas mayonnaise. Regarde photo ça les camboyo, ils a idée na biso. Alors comme je suis bon mon corps, tout le monde surtout comme on a biso ça parmi ba initiateur. Mais tout ça qui peut la ligue de jeunes il y a Lemba président ngwaza qui wana nani Gechosnou apprécié beaucoup. Comment qui deux parties. Ba bazo gérer côté kuna mena na katia cohésion bozara elo moko. Tout ça ni moko. Au monde ça dire tout ça qui ba tout sangani tout ces ba mayonnaise ba modèle ba travers na bonté mazai kaka ba DG Bruno maman Kalunga ya travailler qui d'être nani fallait que banso pas travailler n'était nani si c'était ça qui a les vidéos le coutu a commandé mais après ça ils somme na makasi tout ça na comité oh il a qui vraiment tout ça qui transparence ba sundiata tout ça pendant tout ça qui va gérer les wis to fungola qui pour ezalate qui ba mimika bongo alobaka tout de suite tout ça wana moni amona o ezoleka ba rapport nous ce ko ya amona tout ça qui pas tout nyonso en tout cas vous travaillez la transparence mais makambo belé au moins lelo ba dire na biso na télévision ezo sala mabe tant que de net event choda au sala ya mundanga ya nani ya avait mambre koko to pesa bien to pesa te bon ça kana besoin na biso to pesa mais tant yo inciter ba to mibi oyebi c'est que oyebaki lelo oni le lekanya na katsa makambo na po yo zaki pa organisateur na Pierre Tombale ya Dadi Kambala tant oyebi bo luka bo yiba c'est que oyebi réalité mo lekanya na katsi wana
ofungoli mémoire. Mais tout le monde qui période Ndoma Sazaki na organisation, il y avait Maman Gabi, il y avait Mimi Kabongo, il y avait beaucoup de gens qui s'organisaient qui pour les locaux. Pourquoi Vieux Johnny a roki koloba langage wana bino boza batabwa? Te biso ngala zaki ni na comité nazaki membre local ba tugion. Ah oboya kino makamunyo. Te koboya tete mais ezaki ba intéressé ki ngati. Eza o ba entre bango ba vanda ba sali kamuna bango ba intéressé ki ngati. C'est tout. Mais ceux ba intéressé qui ont participer. Bon, n'engana tala applaud du temps. Comprendre parce que ça m'a battant. Moni marambo souffrance tout le monde na récolter bambongo. C'est tout débit. Bon, bazo seka. Bazo quitter. Tout ça qui est esprit. Et moi ça lipe que batu ba yebelete. Apparemment batu pe ba yebelete oyo bazaki na ntima. O baki na mutima ba hypocrite na lo ba wana. Ba yebe place ba vandi. Baki na ntima o ba baki mingi na débit. O to mo na bona biso ba vandi ba lo ba te. Zoka batu mabe. Fana na biso soka lo bino boye si la bosani. La bosani. Ba te belé. Ba contribuer peut-être pour ba l'accepter que ba sepela iti. OK. Biso ba coach c'est biso na groupe dadi sans que tout na ba vie na biso to quitter to contribuer qui peut-être tout monde qui est bon. Ça va to quitter. Et comme une tour ba ninga ba sa bino bokombo quitter et là qui signe. C'est que bo sepela ité. Pour non fallait to lukabino par rapport ya na ba chef ba nani. Donc bino besoin qui idée wana ikanisi wana bo tuna ki batu. Tuna batu te biso beto tuna pe mutu te. Bo chef mutu la maramwa za quitter. Pour être clair. Et ça tout ça na maramwa ya bien. Mais ça peut être la vérité. Bon point ni bobenga qui moi si ya pululuté to monika bana et puis bana ngo to moni bana bazaika so mi balé et mi ça tout je pense. Et ça problème est ça koko bi côté l'été parce que problème est ça to boya ki kozwa charge ya baba famille. Biso to zwa ki to ya ki to bi to na besoin ya bana. Omoni parce que je suis aboti na moi si moi aussi. Aboti na basi ebeli. OK. Et ça na moi si wazaki aye baboya na déjà bala déjà na Lubumbashi ayaki. Oh. Aye ni ke ba pour la pierre tomate to honorer était vraiment. Nous t'auti musika. Ça dit biso pesi message na famille abashiko bangonde ba solola ba memela biso bango. Et non biso ça la démarche wana. OK, kenaki na famille na bango. To zaki na bango. To solo na bango to bi bon to en a besoin ya bana. Mais le quoi baza mike mais ma maman va accompagner bango. To boy ko sala eloko mo boto pesa mutu moko a dominer. Bango nous tout ça pareil bana baza likolo. OK. Bana nyonso baza pareil. Yango tout ça qui bongo. Bon. Quoi je vois que invitation sur ba bengisa qui est biso za sona tante to ba dolandela rapport to ki na ta photo la ba biso e ba to ba liani ni ba sala nini. Bon là to moni o ba yaki ba se présenter na devant ba mituka à côté to ki to ça sona tante to ba do tuna. Oh, il était pour la nuit. Tu vas le souvenir, nous benga. Est-ce que vous avez informé que Coco bi côté les asali crise. Azan hôpital na micho ndeto zo. Oh éviter. Tu l'as évité. Il y a des femmes légitimes. Nazi évité, tout sauter quoi. Solo la femme merci légitime. beaucoup. C'est important, c'est important d'aller bango à Pierre Tombal. Mutoa ya ayate. Nga kuna ngako batbaya pe mingi te biloko to lia biso moto mela biso mo ça ba 3 tours tunzuka makoso biloko lia poni bo inviter ka ta musicien monter ya obeta c'est ça important tout le monde a l'autre ça les gestes honnêtes arabe après tout le monde même na ba famille nyonso soki boti Pierre Tombal ba basanga na ba vanda ba kabonata moi quelque chose to ngako ça dans le kimia to boy musique ba solo là ba sepela parce que ba chaîne YouTube et la musique était il y a tout ça qui est dans le calme ça dit tout ça dans la mémoire ya ba tonta to zolia mais tout ce kanisa qui tout ce que ça les loko moko ya munene vraiment et ça là qui l'aime sous bana chi comme sous oyo ba soki occasion te ya cimetière mais ça dit ba mo plaisir au moni c'est à dire bana na ba mikie mais na mona moko ya mokie Julie Chanel ya moi si ko na mona kokana chi ko makasi akokata olenga moni c'est-à-dire qu'on va papa ne va pas benga papa ni champagne bana miki bana benga papa bon champagne parce que on a bi bana miki au moni bana na bakoka te lo to ngato sala o etika na mémoire ya bato mais après ko sala ba Pierre Tombal pourquoi les comédiens ba okufa pauvre il faut sikoto bonda biso na bino na likanisio association moko na idée mususu pona association moko to koma lelo to moni ndeko na biso autaki poto ayaki As Luzolo na
Igor 2 minutes. Igor 2 minutes azana Kishasa. Et tout le monde a autant mingi na Igor 2 minutes que Ans Luzolo. Non, Ans Sayaka déjà. Ans Sayaka déjà. Ans peut déjà ça la mokili na ye. Au moins si pour 2 minutes c'est sa première fois ya. OK. Ça li 10 ans 11 ans. Au moins ça dit il fallait ko yambaye ko zalana ye parce qu'à cause de la confiance à battre une source dans la confiance dans ngai. Comment ni dans ce sens là. Parce que ma collègue vous a belé mais battu bien so baye bi yango to loba. Choka za la bien na batu. OK. Pour ni bino bo respecter nga air news parce que na yeba rotsa mutu na place la bi mukolo po le ka banga yo il faut o respecter ye. O pesa na place na yeti. Em so lo yeti na niga maman na yebe point. Yo sur la téléphone na pente. Oui, excusez-moi et alors on a respecté quand même. Attends on a mukolo ba ça et peso kanda comme ma pas foutement. Pourquoi ça na fa voilà, ça dit. Et surtout Mikolo tout comment comprendre na ba sens belé. Voilà, ça dit ça bino mo il faut batu ba baronini. Mais pas comédien il va passer maintenant. Tout le monde fait un sous-solo na cimetière. Cimetière ça dit j'avais aimé. Pierre. Ayaki pe pour na Pierre Thomas tout solo là qui na ye abiya yanga pena na oya. Avec bien mutabe na to pousse à vous. To pousse mamba Pierre Thomas la senga nga na kuzu. To pousse azan ate à quoi assister. Bon so bomone pe na cimetière les mingi. Après Igor ayaki retard. Pour na mutuka la ya retard. Mbalamo direct biso to bima ya kota akiko le la pe na ndenge na ye. C'est-à-dire ça là qui vraiment bien surtout bandeko. Ngako surtout pena lengeza pena bandeko ba hotel diaspora o ba yaki ni ki ma pona Pierre Thomas. C'est-à-dire ba futi ba billet mo boye. Ba futi po ba ya ko na cotisation. So yeba ba tu nsusu boni c'est-à-dire so ba hypocrite ba na bango te et ça ni et ça pe boni. Batantima batanketo. Ozomona batantima batu nsusu to va na moto seka na mo me batantima. Batu nsusu to va na bien oh joie la bon hein mais nsusu a ne bonté. OK. A ne bonté. Biso beke joie bon au tsape contribution hein. C'est obligatoire mais tu es bien battu. Mais battu mususu pe basunga ki bino nde ba camarade de dikim. Jamais personne. Pour mutu moko alobaka na voice alobi yango. Tontan comme on a nani Omar. Omar aloba na voice alobi aloba pena o abino bo sali boye biso bat to sala koto bat basunga biso bazaite to kotsa bien filtré te bino pele bo sala boye to contribuer entre biso na biso ba comédien. Alobati yango ezaki concert malamu toyokaki concert voilà donc tobaki tosala kande baninga bakendaki mutalibanda contribuer ti ki mutu moya apesa $1000 na compte kazaki Pierre pour to contribuer. OK. Et ça lui on ndenge nini komona bandeko no ba comédien bazwaki makambo vraiment au cœur et puis ba réaliser ba $20 na bango malgré ça mokie mais ba réaliser ba $20 na bango eza ebelé pour na bonne foi na bonne volonté ezaki na bato mususu baki na bonne volonté te ba sepela kité ba boyi pe ko pesa tisuka na mona Gabriel aki na sala ki bazaki organisatrice ya Pierre Thomas la Dadi di Kambala ayaki apesi mbongo na kité pesi 50 ça pesi 50 Camar peut-être Camar aki sekola kisaki ana likambo mutu te mais apie mbongo apesi mbongo na ye mais aki na bato baki na likambo bato o ba sepelité aleki na ba émission pour la nini tout ça la organisation bien ta l'organisation to sali organisation malamu bandi ko na biso place balali lelo balali na clim ya bonzambe balali na lelo tol mbule beno lela pakata ko plafond côté la souté place bazali pena so no lela anola la boya zo kima matanga bula lelo pena panzima ko place za na tomba bi voilà na la likombe omoni obomi ayo kan esprit on va par rapport à loba le président obombeli biso nini parce que tout le monde a ba idée et puis tant ozo sa ba idée on lo basouté ça boni na mitso et comment là que ça boni mutamayele bali batabwania mais ba savant pe bazali OK o ba ya bibon ngana sa TV o lila maluka non ça la TV non ça on peut ba pisson bino batabwana ba koyeko la pisson pour nga savant na sali savant ya place bino mozati. C'est ça mon tour. Mais na mona ki maman belle-fille a soutenu qui organisation ana. Ate belle-fille pe na moni apesa ki kuna shika monta pesa kuna pe monta pesa kia. Fisson ça il peut aussi fisson ça suit à contribuer par rapport que papa tu connais que Luka ça étant que papa artistique a pour oui.
tokende koluka ye toyebisa ye vision na biso abaki oui pololo polula koma pololo fallait fiston saïsa yazala omoni c'est-à-dire fiston saïsa nde acontribuaki yayi apesaki mpe somme oyo akoki kopesa ya likolo par rapport ya nini ezaka entre les comédiens tosorganisaki nga na kopesa vraiment merci na tous les comédiens oyo baza na diaspora oyo baza awa contribuer balakisi amour na bango malgré début ezaki facilité bato badiaboliser baketi na bafamille badiaboliser mais togéraki yango gérer niveau togéraki yango ya osakana te parce que tozalanga bapierre tombali koko elingi kaka ezala bino c'est que il ça ne va pas na kati wana po bavérité ezali be toloba te po tobimisa bandeko mosusu mabe te toloba te bamonta tofutaki mpona otia pierre tombale le bamote. Kuna bafutaki 700 et quelques. Nous avons foutu 597 $. Pour ça. Parce qu'on a été posé Pierre Tombal pour nous Pierre Tombal. Nous avons 597 $. Batu nous va foutre à 597 $. Mutaza plus les colla batoate. Bisous se foutre en démo. Na ba président va dire ba président kala ba kunda ba kula ba foutre à monta. Ba foutre à 597 $. Voilà. OK. Ouais, c'est ça. Donc je c'est déjà moi le coûta. T'es d'habiter. Par rapport à biso ça l'analyse dans ngai na dans besoin makambo tenga lobi o biso to futaki montana biso yo lobi o yo monaki nga na mona nga tenga lobi o biso futaki nga yibiti. OK. Merci beaucoup, merci na abonné na biso. Je pense que toujours comme vraiment na suka émission na biso toujours continuer toujours ko solo la. Merci pour nous merci pardon ba merci surtout na diaspora na bandeko ba contribuer o ba l'action amour na bango. L'équipe qui gagne ça. Mais présentant sous bana poto pe na ninga kidiba babenga kio bana matadi pe rien Bumbashi. On peut ça merci surtout pour la diaspora. La diaspora ningi ba contribuer merci na bino na ba OP ba kitaki ba boya ki vision oyo merci na bango pe problème ezati c'est la vie continue tous à la ensemble tous à la pour nga na ba tous à la together tous ensemble t'es choqué déjà un mot en anglais. OK. Ça dit tous ensemble. Ah, anglais fontaine, on a so binani. Lingalangue. Ça dit tous ensemble entre les comédiens. Bolinga biso na ba jino na ndito la vérité bon. Ils a bien, on dit ça la bonne marche. Il y a monné sa bonne marche à théâtre. Tous en a ba hypocrite. Kasi vérité na mnende zo bisabino mabeti. On zo ça bino ko vérité leki. On moni vérité les Arabiens. Car ils ont un la vérité et non à ça même pour y avoir un déti. Pour aller à l'autre kishi. Au moins muto abeti pour. Na muto abeti fou. Na mabe. Fou pour boyebi muto abeti fouté. Mais pour bien se bopanza boyebi a to que soit solo to yo kango to ke bekima ki mato bela so. OK. Au moins muto fou et ramakasi ko le ka muto pour. Sur la fou. Vous comprenez? Ça veut dire qu'on a besoin sur la foutée, on a besoin de battre ya poum. Vous comprenez des biso to lobby, to silisi. Maman présidente Coquette Sasa, bon qui expliquer biso yo fondé, il est présidente, vous expliquer biso na kati. Comment tes chapeau yango déjà ba mesana déjà. Oh, comment on a déjà un chapeau na biso ya association Bomoko. Ah OK, Bomoko yango to ça Bomoko to simba na to simba yango pour qu'il de l'avant. Yango chapeau na biso Bomoko ça na ba t-shirt nango. Ils a déjà zo sala na $12. Pour to sali yango marque ya Asbel ils ana cacha Asbel. Marque oza mususu pe to sali forme mususu ça na laksango ba to mususu bazala besoin ya rola ta t-shirt ya Bomoko azala ka Bomoko to te kango $15. OK. Ça dit oh ils a pour na biso ba membre ya association ba to libanda ils a ndenge na ba pe mususu to sali yango. Sima ceux qui organisation ezali ba to so somali au parti. Ba to ya association ba na t-shirt na chapeau ils a na $12. Ba to libanda t-shirt soit na chapeau ils a na $15 pour na Bomoko ko soutenir œuvre na biso parce que to salango Bomoko produire locaux a bénéficié d'un infant pour écouter na question pour aider ko aider banda ka boya après si on entend bon bando kota au kimi biso non Bomoko écoute ça déjà bongo est-ce que bige Bomoko yana mbongo na kesi o Gabriel Simba si le tout touche ngote et belé pour ceux qui ne tous ces contributions ya matanga mbongo na so ekoti to longola pourcentage to pesa mutu autant
pourcentage journal l'école tika na caisse pour qu'est-ce faut vivre et vanda ka wana et vimbaka OK combien de personnes va jouer problème omoni ça dit ba caisse nango ezali bon moko surtout bitulia bambongo let's go 15 jours na ya même pas Gabriel na bine Gabriel pesa $10 na tsana poche to lo na compte ba moko 15 jours na tika ça là mutu no ouais mutu na même mutu pene za nzambe moni mo biso batamukili mutu na yo mais vrai mutu oyo ko confie vino mobimba kwa ko trahir yo te na visa kanzambe po biso batamuki to trahir to se trahir so donc ba konde na ko bate to se trahir so trahison do zala kaka ozo mona ko lelo yo ko zala pire nga mais lelo ko mo amuki po ko lezenga to be bana bien ko lezenga mais no souffre to tika kana maboka nzambe ka ndaza yebi tout omoni soki na makasi na biso moko tamso to ça na récite bandeko bapesi mbongo te mena bokasi ya bwanzambe bo abiso nde to sali récite oyo ça dit il faut rendre ta gloire à l'Éternel et ça la polémique te qui ezangambo te to fanda to sangana to lo baki to koki ko sala ndeni ni théâtre va pas sur à $200 par film par et puis yo moji la msusu ba futa ko par ça pas si c'est difficile facile na kona na place to zoka idée bo moko na nini na beaucoup ni après Zambie Zaranini Zimbabwe bon puis baba qui pour mieux sauter fort et qu'il batika qui pena là ben net so babi ba net so ekufa soko bato bati mais bato ba sepelisa abiso bazapi ndi bato ba ki tout ça ce qu'on y pona bino bato na ba imposa qui des gouvernements qui soit na bango tongeli bango ba cité oasis et puis si moto na moto azwa par na ye après gouvernement fongolé les bango protéger les bango na ko teka secret nyo swati pour ba te belé ba oyibara ba idée parce que les savants parlent ceux qui savants loba ba nous Dieu a Moïse les sacrificateurs soit loba les savants parlent ba nous so ba na bako donc merci beaucoup tomi vraiment na suka émission na biso président un mot de la fin pour na lelo ezaki to linga ozala ya fouté to zala ya pum ya fou ezamabe ezala solo mabe cela veut dire ba hypocrite moi moto so koni aolo ba mingi te mo ko ba mingi te mo na souvent so le boki solo wani aolo ba te ba hypocrite bango to tsika ko za ba hypocrite po ngai na ko fana na kwa mo bena ta enregistrer na tanga na solo la po biso tant to créer mondo to ba fi ba tiki maka ba jeune ba yaki po ba pesa bino ba goût ya sa tête biso il faut respecter biso bo tsa biso na place na biso parce que si l'autre aussi la tête au col la tête pour nini motema pour l'amour erni so choka na voyage pour nini bato basumbela na babio pour bato baza basepela na musala na sala bato basepela na ngati lelo l'autre on a parlé no ata mwana on a ko bima de soute ata la muto ata na télévision moni ezala ko sepelisa bato musu ezali ya Karine mutu musu so moni o sepela ya lo ko so moni fali fo sepela so bon hérité au tigano c'est bien biso ba shoga so na komi place ba bigi artiste ayi tonto lo baka tonto da impoli o ba qualifiaka tonto da teti c'est ça koza mbali ubali ezana bituma makofite ezana état d'esprit faut ça esprit comme la noite pour comme un esprit noix d'esprit noix qui yuma tango vandi bo moni ke pona lo bela mutu funa ke tsa kuita noix et qui yuma ça appelle un esprit naturel sans bon forme na mutu sans koi sans nini sans koro sans londoka cet esprit c'est ça l'esprit ba yuma ba trop yango bigor de minutes loba il y a beaucoup de yuma na théâtre mais pourquoi biso to ba to sangisa ba to bomoko il faut toujours un esprit tout tombe na théâtre tout tika histoire pour papa na biso masumu de ba ko molemba biso jeunesse ba ya sima na biso to tika bango ni politesse na mibala poto ba sa poto yango to tikela bana po mwana to sala mabe po mwana su molo bane mabe ate parce que yomo dezo bandiango oti na lem su monde tinga na zu mwana na commissaire il faut linga mibala poto po ngana bazaki bongo non ya moti to na besoin na moti to na besoin faut balia mbongo ya art et non qui gigolo beaucoup de gigolo fi bambe boko tia ba exam na boko kufa na exam wali kwa gigolo bolala kateka erne suka chomu kopanga mbongo théâtre tu as besoin mbongo ya mtoki ya théâtre merci on a parole ba ngwana message ya ngwana bambote belé na Karine Amado madame Karine merci madame Karine parce que chez les Karine Amado a toujours na madame Karine on préfère mingi ba benga plus na état comme na mikolo
il faut Madame Karine. Merci. Tout ça, Karine Yamado TV. Vous comprenez? Ah, Madame Karine Ntakomo Yambabiso, ça dit poser émission qui toko. Merci. Ça dit Bambo Tebele, merci na yo n'engo pesi opportunité. Merci beaucoup. Il y a kolika na chaîne ya Karine Yamado TV. Vous s'abonnez massivement. Ah, vous moniquez. La question, moi, je peux savoir artiste est temps à s'exprimer. Sauf que il y a des décors où qui na lésé bango tant que na ba propos moi ya ba kundulu bef. Tu vas limbisa parce que tout ça batou. Tu vas limbisa, tu vas propos mais tu as besoin de art na biso qui de l'avant. Yango zo pesa biso bakanda. Tu as besoin de tout vivre na vie qui gigolo, tout vivre na gigolo moi ça va bien gigantexte. Merci vraiment. Bobo Richard Bokokole Kadi Sondidi, c'est le 21e siècle, Bamboto Batutu, Obalinga Christian Sugar. Mais après, on n'a pas merci. Ok, merci karaoke. Merci beaucoup. Merci à karaoke. Donc, merci beaucoup. Karine Yamado, Madame Karine. Madame Karine. Merci beaucoup. Merci d'avoir venu. Et Fatou Miracle. Fatou Miracle, Maman Nazir, Bambo Tebele. Ok, Fatou Miracle, Lubumbashi, Bambo Tebele, vraiment. Yaya, on a pena Yaya na biso na kata musala. Et je dis vraiment merci à tout le monde na badon sur l'anda qui biso na Karine Yamado TV. Te pesi bino vraiment Bambo Tebele et puis te remercier bino pour vous partager, vous liker émission Oyo et sali biso vraiment bien makasi. Donc continuer toujours pour ça la bino musala. Torokuta na vraiment na émission mususu na pesi mutaza sur ma caméra Moïse lelo pena asali babon. XOR. Intérim, assumé vraiment intérim. Il y a gloire parce que gloire a eu empêchement. Donc, Moïse, merci beaucoup d'assistance. Merci beaucoup d'assistance. Il y a Sylvain Luseka, qui est vraiment dans ma caméra. Merci beaucoup d'assistance. Il y a Joe Malala, qui est vraiment dans ma caméra. Si vous abonnez à Bisso, je vous aime beaucoup. Dans le barason qui Karine Yamado Aza Eza Popino Bozawana. Talaka bino la lela bino na lova bino donc merci à vous. Bisous to na émission mususu. Je vous dis merci et bonjour, bisous, bye.